Donc pesa mpena banuit toka banuit eza ndenge. En fait, Marcia, donc bana tu ya poto baotala biso, omoni biso tozalaka bata vite fait quoi, parce que nga heure nyonso likambo ebimaka, nazalaka toujours prêt ya kokóma. Donc ezalaki, je crois, ba 23 heures, masala nga Suprême Gogal abengi ngai: "Ya yo, oza wapi? Yaka pa Dadi awa, babengani Gisele na bana." Or déjà Nadine Lumaya, mama na Dilan, akomeli nga yango deja na WhatsApp quoi, mais natalaki te. Nde toyei kokóma wana sur place, tokomi sur place, babengani Gisele. Babengani, bapesi quand même mbongo ndambo? Bapesi ye eloko te. Mbongo ya matanga batya na compte bloqué. Nde nayebi te ke famille ya Dadi bazwa mbongo, batya na compte bloqué, bakodébloquer yango après 3 mois, tu comprends? Mais Vincent Obike, bapesi mbongo mpona Gisele ya garantie wana avivre? Te, bapesi ye mbongo te. Moi, j'étais là. Donc Vincent kosi. Moi, j'étais là. Babimisi ye boye, problème ezali bafamille ya Dadi bayebisi ye mobali déjà akufi, baa na mposa barécupérer 1000 $ wana ya garantie, parce que mwasi babimisaki elobi na barécupérer mbongo ya garantie te. Nga azalaki na Gisele elobi epai ya président Delta Fox, na ndenge bakaboli déjà biloko oyo mama Olive Lemba apesaki Gisele. Namoni bapesi so 3 sac ya semu, sac ya loso, so na ya mungwa, tout consort, tu comprends? Gisele na bana na miso tozoba aza libanda. Or Dadi tokundi ye vendredi, le dimanche babengani mwasi. Tomonaki biso nyonso na martyr, mwasi oyo famille bahonoraki, c'était Gisèle. Est ce que basalaki yango kaka mpo na ignorance? Eni, elle était là, mais babengaki Gisèle na bana, basangisi bana, pasteur aye akaboli bango na Dadi Dikambala. Mais eni mpe babotani bana mibale, mais baprilaki kaka Gisèle. Tomonaki na bandeko ya Dadi bazoyamba ye, bazotelemisa ye. Donc c'est que ezalaki larme de crocodile alors. Sikoyo bongo affaire eleka Dadi ya mwasi azwaki mbongo wana, babi ye nde azalaki na mamutu ya organisation matanga. Donc ye nde moto alie mbongo mama Olive, ye nde moto agérer matanga? Mbongo eza famille ya Dadi, bandeko nde na bango bakutaki bavoyage, bayaki et tout consort. Le mal, c'est quoi? Dadi nano tokundi ye no malonga te. Dadi bambome le même jour, enterrement Dadi akomi daya kobeba na cercueil. Si oh, bongo oyebi yango te, Marsa, tozalaki na bino. Ti bazoba mbongo ebele wana, 150 000 $ wana bamboma ye Dadi te? Dadi bambome le même jour. Bo tolongwe morgue 16 heures poani. Oh. Tolongwe morgue na 16 heures, pourquoi? Tu comprends? Eza mpena biso, esali biso mpasi. Makambo oyo kutu famille ya Chiko Pululu basala te. Oui, basalango te. Mais tomoni yango na famille ya Dikambala, basali yango, c'est pas bon. Donc toza vraiment dessus, bana poto, bana poto, toza vraiment dessus na comportement ya famille ya Dadi. Bobengani mwasi pas même 40 jours. Pour moi, faye basala boye: so bazalaki na mposa barécupérer mbongo ya garantie wana, balinga bazela 40 jours eleki, bavandi sikoyo Gisele, bayebisi ye: "Bon, lelo moto aza kofuta ndako oyo aza su te. Est ce que okokoka kocontinuer kofuta ndako oyo, ou bien to récupérer mbongo ya garantie, yo luka ata ndako moko ya moke ovanda na bana?" Eza eloko faye basala yango wana. Ya teke bobimisa ye ke borécupérer mbongo wana, bosala mbongo nani? Bo mbongo botie na compte bloqué eza wapi? Je suis vraiment désolé. Bon, bongo ya suka, babi ke non, balobi leka ya Dadi plutôt na principal na Gisele na mbeto katikati. Voilà, naokaki yango lobi, parce que moi, j'étais là. Bayebisaki ye. Bon, je sais pas si, nayebi te soki eza selon coutume ou selon coutume ou pas, Gisele alala na mbeto ya Dadi, chambre mowei oyo azalala na mbali na ye. Yalala na coin, Gisele na katikati, na ya mobali na coin, butu mobimba. Makambo eleka na butu, toyebi te. Ata yo moko mwana bato akondima te, mwana bato akolinga te. Mpo ani biloko ya bongo bangi basali nini? Bangi basali nini? Donc oyo nakoloba mpenza na bato tu baotala biso yango na minute oyo, mwasi ya Dadi Gisele aza libanda na bana, famille ya Dadi babengani ye. Bref. Merci beaucoup, Patrick Dembo. Merci na bato tu batali biso. Merci na komu ya pape oyo ya bato ya mare reve, ya mare reve basolution, Nathalie Capita, okapita oyo ya banathalie. Et puis merci na bato tu baolanda biso quoi, moto. Ok, merci beaucoup à toi. Merci. En tout cas, merci à vous. Merci à vous quoi. Donc monsieur Subisikana, merci donc bisous. Ni elle était là. Mais babengaki Gisèle na bana, basangisi bana, pasteur aye akaboli bango na Dadi Dikambala. Mais eni mpe babotani bana mibale, mais baprilaki kaka Gisèle. Tomonaki na bandeko ya Dadi bazoyamba ye, bazotelemisa ye. Donc c'est que ezalaki larme de crocodile alors. Sikoyo bongo affaire eleka dadi ya mwasi azwaki mbongo wana, babi ye nde azalaki na mamutu ya sa matanga. Donc ye nde moto alie mbongo mama Olive, ye nde moto agere matanga mabe, atie mbongo na compte wana vraiment. Voilà, wana en fait omoni wana nayoki wana monoko ya Vincent, tu vois, parce que Vincent aza na famille. Vincent alobi ke moto azali kodirige makambo to eza Nanu Dikambala, parce que Vincent na makambo na ndenge mabe te, boyo épargne ye. Vincent aza cousin ya Dadi, aza Vincent Chuluise, aza Vincent Dikambala te. Bato baza na privilège, bazali na accès ya mbongo, eza baoyo babotami na Dadi papa moko to mpe mama moko, tu comprends? Puis Vincent aza mwana, il faut se protéger, il faut abomba ye na libota na ye, parce que famille na famille baya na makambo nango bakendelaka. Peut-être bato bazotanga nkombo ya Vincent, peut-être mosusu mpo Vincent aza du domaine, azalaka entouré na baartiste, mosusu akoka mpe koloba liloba famille bosala boye te, bosala boye te. Bon, peut-être epa alobaki, baboyi oyoka ye. Soki ofasala nini, akobeta kara. Bon, moi je ne crois pas ke na makambo oyo Vincent alia ata 1 dollar mbongo ya matanga. Je ne crois pas, parce que nayebi ye ndenge nini afonctionnaka. Peut-être bakotisi kaka nkombo na ye mpo aza mpe na famille, mais bato badirige mbongo eza famille ya Dadi, bandeko nene bango bakutaki bavoyage, bayaki et tout consort. Le mal, c'est quoi? Dadi nano tokundi ye, tokundi ye no malonga te. Dadi bambome le même jour, enterrement Dadi akoma da kobeba na cercueil. Si oh, bongo oyebi yango te, Marsa, tozalaki na bino. Dadi bambome le même jour. Bo tolongwe morgue 16 heures poani, tolongwe morgue na 16 heures. Pourquoi? Tu comprends? Eza mpena biso, esali biso mpasi. Makambo oyo kutu famille ya Chiko Pululu basala te, mais tomoni yango na famille ya Dikambala basali yango. C'est pas bon. Donc toza vraiment dessus, bana Poto, bana Poto, toza vraiment dessus na comportement ya famille ya Dadi. Bobengani mwasi pas même 40 jours. Pour moi, faye basala boye: so bazalaki na mposa barécupérer mbongo ya garantie wana, balinga bazela 40 jours eleki, bavandi sikoyo Gisele, bayebisi ye: bon, lelo moto aza ndako oyo aza su te, est-ce okokoka kocontinue kofuta ndako oyo, ou bien to récupérer mbongo ya garantie, yo luka ata ndako moko ya moke ovanda na bana? Eza eloko faye basala yango wana, ya teke bobimisa ye.